m'inspire étoile, il y a un corps, mais son esprit s'occupe du corps. Ngaï, balanda kangaï, ça, nazali moto ya esprit, soki olingi olantangra, linga osala moto ya mystique, kozali moke loko la moustique, nazali MC, na fingi motsotsa, na yemba kapo ezali sentiment nangra, suis un français dans l'esprit, nazali kanki ya film, oya kufaka na papa liya solo, bake bapar, bake bapal, vasali kofinka kumbo nangra, nazali nini ni, banko bakani saki na silaki kasi nazali kaka. Spiderman, Spiderman.